Salut, bonjour, bonsoir. Hein, balobi shalom. Na famille libota mobimba, partout vous êtes dans le monde entier. Hein, napesi bino vraiment mbote bisika bozwami. Et puis na ye moko, balobi mama Bellevie Kandila patrona. Balobi Poutine na bango, topesi yo mbote mama esika wapi ozwami. Vraiment la famille, na esengo ya koya kopesa bino émission oyo to mpe information oyo. Vraiment na bisengo moko, bandeko nanga. Balobi nini ezoleka epai ya bandeko na biso oyo bacomédien oyo natieli bino? Bandeko na nga, tokodécouvrir yango ngai na bino, la famille. Balobi bozala toujours coach Simonte no Bujinga na kati ya chaîne na biso ya Famille Libota News TV, bipai bozozwa baémission ya kitoko, bozozwa bainformation ya baartiste na bino oyo bolingaka, précisement ya Bellevie Kanzela patrona, hein. Et puis bafilme na biso, vraiment kosala bapromotion ya bafilme na biso. Balobi soki vraiment oza ya famille libota, soki vraiment oza moko ya famille libota, okozanga te kokota na kati ya chaîne na biso oyo. Balobi yo oyo okoti pour la première fois, hein, n'hésitez pas de vous abonner, hein, et puis de cliquer sur la cloche de notification pour ne rien rater, la famille. Balobi soki oza famille libota ya sûr, okozanga te kokota. Soki oza vraiment famille libota, hein, de Bellevie Kandila patrona, okozanga te kos'abonner na kati ya chaîne na biso. Soki mpenza oza famille libota ya solo, okopartage vidéo, okolike vidéo, puis okocommenter, pourquoi pas, hein? Esalaka biso bien ntango bokomataka. Famille libota focus, famille libota ya sûr, hein? Nas'abonner mpo naza famille libota, nas'abonner mpona Bellevue. Voilà, esalaka biso vraiment bien tocomprendre que oui, mama na biso aza na bafans, mama na biso aza aimé. Balobi vraiment on ne change pas l'équipe qui gagne, comme l'équipe de Bellevue Kandi egagnaka toujours, esalaka toujours biloko ya kitoko, biloko ya bien. Bandeko na nga, babi biloko ya bio eza na kati ya Bellevue TV. Balobi vraiment kozanga te na kati ya Bellevue TV, kozanga te na bafilme na biso. Bandeko, balobi filme na biso ya sike ye, tomoni filme na nkombo ya Tartuffe. Bellevue, obongola biso. Babi Tartuffe. Bandeko, nayebi te so ngai nazoprononce yango bien ou bien nazoprononce mabe, Tartuffe. Oyo bebe akokoka te to koko akoli akoka koprononce mo oyo te. Bela yo bongo Tartuffe, bandeko. Alors la famille, Tartuffe wana elakisi nini? Babi Tartuffe, signification yango eza hypocrite. Bandeko, signification yango eza hypocrite. Donc lelo Bellevie ayeli biso na filme na nkombo ya hypocrite. Ozomona sikoyo, bandeko na nga, nani aza hypocrite parmi bandeko na biso nyonso natie na kati ya nini wana? Bandeko, nani wana aza hypocrite? Point d'interrogation. Balobi bozala toujours, bandeko na nga, tobeta masolo ya kati na bandeko na biso. Bomonimi oyo natieli bino na miniature, tomoni vraiment baartiste na biso ya basi oyo natieli bino na miniature, oyo baobeta, oyo bafrapaka, tomoni bango lelo na kati ya Bellevue TV. Vraiment bandeko na nga, nini oyo ekomi, nini oyo eye, tokodécouvrir yango nga na bino. Bandeko na nga, Tozodécouvrir yango ensemble. Balobi bozala toujours wana, bozalazala toujours, bokima te. Balobi anga na bino toza toujours collé, cimenté, no bouging, hein? Toza kaka boye, hein? Toke de gauche, toke de droite, toke devant, toke arrière. Donc nga na bino vraiment toyebi famille ya solosolo, car eza famille libota. Babi kozala na famille libota eza guo wapi, hein? Zala na famille libota, oyoka elengi ya famille, oyoka bilengi oyo eleka na kati ya famille libota. Nani yango akoboya? Aza te. Voilà la famille, bandeko na nga, tomoni présence, hein? Présence ya ndeko na biso moko. Tomoni balobi Viviane. Babi mama Viviane na kati ya Bellevue TV. Babi mama Viviane nde makambo. Bandeko na nga, la famille, est ce que boyebi ntango mama Viviane asalaki nini oyo bomonaki batielaki biso nini ya filme oyo tonton Tadi atielaka biso? Ça date de longtemps. Tournage oyo tantôt Tadi atielaka biso, tomonaka Viviane boye, ça date de longtemps. Maintenant sikoyo botala moment film eleka. Donc pour dire que Poutine, bastock ezali, bastock ya bafilm ezalaka. Donc oyo baosala mikolo, toyebi te soki eleka mokolo nini. Alors il faut du respect à Bellevue Kandi la patrona, parce que aza la seule et unique oyo azalaka na bastock ya bafilm, aa na motu ya kosala bafilm. Donc aza motu oyo il faut vraiment du respect, hein, et pas Poutine la patrona. Babi Viviane mpena moko ayeli biso lisusu na kati ya Bellevue TV, aye kopesa bilengi, aza actrice principale. Bandeko, tolanda Viviane très bien, tolanda film oyo kitoko, film oyo eza kitoko makasi. Bandeko, j'espère que bomoni kaka présentation ya baacteur, j'espère que bino moko bomoni présentation ya baacteur sans donc no comment, hein, sans nasala bacommentaire ebele. J'espère que bino mo bomoni, car balobi la déception n'est pas Bellevue TV. Voilà, bandeko, toke kote kuna, tomoni mama Glm. Lelo mama Glm ayeli biso na kati ya Bellevue TV. Bandeko, nous saluons la présence de mama Viviane et puis la présence de mama Glm na kati ya Bellevue TV. Nalobaka baartiste na biso baomérite valeur, baartiste so baosala so mosala vraiment baomérite. Il faut topesa bango baéloge, parce que mosala baye kosala so na kati ya Bellevue TV epesa makambo, epesa mama na biso makambo. Il faut vraiment toya kolobela bango ntongo banyati makolo na bango. Vraiment toyebi ke esi banyata na bango, mais kala, ça date de longtemps. Lelo ntongo baye lisusu, bandeko na nga, en tout cas il faut vraiment topesa bango baéloge ebele, il faut tobwakela bango bafleur, parce que baye kokotisa en plus na kati ya chaîne na biso ya Bellevue TV. Famille libota, eza bongo te, eza bongo. Famille libota, bino bongolanga. Voilà, babi mama Glm, vraiment merci beaucoup mama Glm pour ta présence. Toyambi yo na esengo mingi na kati ya Bellevue TV. J'espère que eza la première fois, mais eza la dernière fois te, parce que mama Glm, je pense que eza la première fois, hein, mais eza la dernière fois te. Mama Viviane déjà ajoua une fois. Sikoyo tozomona lisusu vraiment en scène. Bandeko, tozala yango, nalobi tozala ebele, tolakisa baartiste na biso oyo baye bolingo, totala bango, tokommente, totia bakombo na bango na bacommentaire. Esala kitoko makasi, esala vraiment bien, bakoyoka goût makasi. Voilà la famille. Babi kote kuna, tomoni Martini Mosantu. Martini Mosantu, boyebi kaka Martini Mosantu, soki aye na kati ya Bellevue TV nde apesaka makambo. La famille, Martini apesaka makambo. J'espère que biso nyonso toyebi niveau Martini azwaka, toyebi niveau akendaka na bafilm, toyebi. Alors nous saluons la présence de Martini Mosantu oyo lelo azongeli biso na kati ya Bel Art TV, vraiment na Bellevue TV. Tolobi te ke Mosantu eza première fois, non, ajoua na ye déjà, mais ça date de longtemps oyo ajoua, hein. Non, se rappelle so na film oyo ajouaka ya suka, nabosani titre, mpo bafilm eleki telema ebele. Poutine akoma apesa biso motu mpasi, bafilm eleki telema ebele, tozoyeba susu te oyo eleki ya mokolo nini. Ah non, Poutine osala biso mabe, pardon, mito ekokrake, hein? Babi Martini Mosanto aye, vraiment tosengi na famille libota mobimba tozala wana, totia baj'aime, tofilm na biso ezobanda. Tozala mpona koencourage bandeko na biso baye. Vraiment pour le moment oyo ngai naye kosalue bango, vraiment biso mpe tozala coaché, cimenté, tozala wana vraiment mpona kosoutenir bango. Ekosala bien, ekosala elengi. Famille libota, boyebi ka ndenge tokenda nango, ngai na bino, vraiment ekosala kitoko makasi, famille libota. Voilà, balobi kote kuna, tomoni lisusu ya Mado, balobi Karine ya Mado. Bandeko, mama na ngai eyindi, babi tartuffe eza ya koyinda, eza ya kobeba. Tosalue lisusu présence, hein, ya Karine ya Mado. Mama, bozoyoka bilengi, bozoyoka audio, bozoyoka makambo eza na film oyo ya babini tartuffe. Film oyo ekobomisanga, film oyo ekobomisanga na ye biso beve, obomisanga na film oyo, mpo awa ngambo nazosala promotion na koprononce, eza nde matata. Babi Karine ya Mado aza kati na biso, aza na kati ya Bellevue TV, aye kopesa biso makambo kaka nde tomesana. Famille libota, hein? La déception n'est pas Bellevue TV. Ozomona, la déception n'est pas Bellevue TV. Alors nazalaki vraiment na esengo to natali banini oyo, namoni baartiste na biso wana na ntuka na bi. Non, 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 c'est pas possible. Film emonana kaka na présentation ya pamba, omona niveau film ezali, bomona film ndenge ekende, bosanti ke film oyo c'est du wow. Film oyo, makambo ya kitoko ekobima awa. Bandeko na nga, famille libota, tozwa ntango kokonsommer ko. Pardon, toza 260 K d'abonnés na kati ya Bellevue TV. Franchement, 260, soki 40 babakisami, tokomi combien? 300 K d'abonnés. Famille libota, eza blague te, eya betele. Faut tomanifeste yango na kotala bafilms, hein? Tozala ko moins, tobeta kokoma moins ata ba 150 K, esala bien na par film, hein? Toza baabonnés ebele, mais pourquoi tota film te? Bolembi, famille libota, bolemba te. Oyo mpo azalaka famille libota te, peut-être bamakambo ezoleka na réseau sociaux mpona bacomédien ebayisi kotala théâtre te, ekoba ete ya kota, parce que na kati ya Bellevue TV ozwa vraiment baleçon, ozwa makambo mosusu oyo ntango mosusu bandeki kos'attendre te, ozwa yango na kati ya Bellevue TV. Alors kohésite te kotala oyo ezoleka na réseau sociaux te, Biso tofocus toujours na kati ya chaîne na biso ya Bellevue TV. Famille libota, ata oza famille libota te, eke osepela na bafilm ya Bellevue, eke obandeki kozwa ntango kotala Bellevue, kotala lisu te. Maman, papa, nous te supplions, parce que bafilm ya Bellevue, même bana mibali batala yango. Bomoi to tosala analyse, tokaki papa moko abengaki biso mpona koloba niveau atala bafilm ya Bellevue, parce que ezalaka bafilm moko éducative, Éducative, bandeko na, botala lokwa film touti otala, film moko kitoko, baleçon moko vraiment ke oyo eza ke non, soki olandi yango yo moko bino, il faut na changer. Oyo eza ke eyesaki bato babongola mitema, eza te mpona koplaire kaka bato, non. Eza babilo moko oyo ezaki tokota ya lokwa Bible, non. Na Bible toteyaka mingi, bapasteur bateya mingi, mabe nde faut koteya mpo moto atika. Ozomona, eya nde mona bafilm ya Bellevue epesaka biso baleçon ya vie, epesaka biso te ndenge ya kovivre vie moko de luxe, mpo vie de luxe moto nyonso aza nango te. Ozomona, alors moto aza na vie de luxe te, il faut kocompatir na bato oyo baza na vie de luxe te. Yango na Bellevue vraiment asala biso bafilm ya kitoko oyo eza éducative, eyepesa biso baleçon ebele oyo tozwa, vraiment ezosala kitoko la famille. Ozomona, eyisa kitoko. Yango nayeka koloba na biso, toza 260 K d'abonnés na kati ya Bellevue TV. Ozomona, tozwa ntango kotala, tokotaka totala ata 150 K, ekosala biso bien, ekosala poutine bien. Si réellement toi tu aimes Bellevue Kandi la patrona, si réellement tu es de famille Libota TV, si réellement tu es de famille Libota News TV, si réellement tu es de Bellevue TV, si réellement oza na bachaîne na biso, bandeko na biso nyonso ya famille libota, en tout cas okohésite te, Okohésite te ya kokota, ya kocommenter, ya kopartager, ya kokende na kati ya film na biso, kotala, kotia commentaire na yo. Lelo nasepeli, namonaki commentaire ya tonton Yams Yambi. Vraiment, en tout cas nasepeli komona. Tosala bongo, esala kitoko. To tomona bacommentaire na bino na kati ya nini. Biso mo bapanza sango ya Bellevue, toza na kati, toza la première, tous les premiers oyo tozokota mpona kosoutenir notre maman. C'est comme ça. Hein, c'est comme ça qu'on soutient une personne qu'on l'aime. Voilà les mots. Famille libota, en tout cas, invité biso tokota na film. Babi Tartuffe ya film moko kitoko, babi signification nango eza nini? Hypocrite. Bozoyoka, wana eza signification ya Tartuffe, elakisi hypocrite. Sikoyo nani yango aza hypocrite na kati ya film? Nani wana babengi ye Tartuffe? Bandeko, ngai na bino tokodécouvrir yango lobi. Déjà première partie, tokodécouvrir yango lobi. Alors la famille, boza toujours. Cimenté non bougie coaché na kati ya chaîne na biso ya Bellevue TV. Voilà, famille libota, yango kaka nayelaki biso, hein? Bosilika te, babi promotion nde promotion, babi focus nde focus. Oza mpona kofocus, mais na odéplorer comportement, famille libota, mpo soki totie babiloko be bootala te, soki toyei kosala promotion bootala te, boza ebele te. Nalingi na oyo namona baka ebetama, esalanga plaisir ya trop. Toya kosala lisusu baémission mingi ya bafilme na biso to mpe ya baartiste na biso oyo bayeli biso. Quant à moi, je vous laisse et je vous dis bye bye.